Assemblée nationale, numéro 297. Cadre du parti politique de l'envol qui lutte contre la pauvreté, l'ignorance et la corruption. Massivement, Shoki Maindu, Namaela Sika, candidat député national, vote numéro 297. Très important. Bozala bato o baza ko se sous-estimer, mais toza bato oyo tozo tambola la puissance en Zambé parce que
elongo na bino nde tokotelemisa Kimbanzeke elongo na bino nde tokochange bakote oyo nyonso oyo nga namoni situation s'empirer encore situation ekomi lokola ekomi lisusu vraiment ya mobulu mpo nayebaki ke ma ya ntanga ntango ezalaki kala nayebaki ke na point kuna na point ya colonel Ebeya ekole moko ezalaka wana nayebi ke gardien ezalaka wana mais lelo oyo na kotambola ndenge nazokontinue kotambola mpo nasala inspection nayeba bisika yango eza ndenge nini pake baye oyo bakobongisa esika oyo eza kaka bino na biso na makambo nga na koloba na bino bokodécouvrir ngai bokoyeba ke bamama mwana na bino oyo bomonaka moke mwana yango atikaka bino akendaka quelque part mais kozonga oyo mwana na bino azongi lisusu na makambo nini oyo akoki koyebisa bino yango wana nazwaki engagement ya kozonga na mboka mais avant nazonga na mboka eloko nini nga mwana na bino nasala eloko nini nga yaya na bino nasala eloko nini nga leki na bino nasala na banda kosala liboso banda l'an 2002 bassociation mpona kopermettre ntango na biso ebonga na moke na bamoyen personnel tozokoka kosunga moke nayebi ke toza na mboka moko eza monene nayebi ke Kimbanzeke eza monene me na kimonene oyo Kimbanzeke eza na yango esengeli na ngai natambola lisusu nakutana na babase ebele nasola na bango mpo makambo nga na ye nango cette fois-ci eza makambo ya kosakana na yango te national na kati ya ntango mobimba mpo nalobaki ke mayele oyo biso tozwa na malamu te ngai oyo nga na vi libanda na oyo nga naye kokutana nango sur le terrain mpo na bino ezopenga tosangisa yango mpo totonga esika na biso lobi oyo basovestimaki biso bamonake bana Kimbanzeke bango baneglijaki bamonake ntango yango ezali esika oyo bakoki lisu koneglige yango te bamonake toza bana oyo baza très important biso moko tokotravaille tokozwa maboko esika na biso baneglijaki biso mingi bamonaki biso eloko pamba mais lelo moto oyo okosa biso azali lisusu te bonga oyo ya bino na ndimi nazala molobeli na bino nazala kandida oyo adeside kotika mboka ya mindele kotika libota na nga me mpo naya na mboka oyo na ntina ete navanda na bino elongo nayeba baposa na bino mpo nalobela bino na parlement nayeba baposa na bino mpo nga na bino totravaye tokutanaka tobongisa esika na biso tozovanda eza te bokongo ekomi partout nga oyo nazoloba na bino badomaine na baaktivité wana nyonso toza komaîtrise yango tokotia yango place bolobi toseretrouve biso nyonso ensemble mpe tocreye bacentre ya formation olobi bazala culture na mboka oyo parce lelo ntango tozolobake mboka oyo eza pays riche naloba yango eza pays riche te tina ete lobi tokoma riche richesse yango ekokomela biso ndenge nini soki nga na bino tosa qualité oyo ekopermettre biso todevenir riche parce que richesse emarchaka na mbongo ntango toza na mbongo te tokoloba te ke toza bariche yango wana nde kopermettre ekonomi na biso etombwama ntango tozosala bechange yo ozozwa salaire na yo ozokende kosomba mpe biloko ozotangisa bana na yo bataxe wana leta azozwa ezopermettre ekonomi ya mboka na biso efonctionne malamu lelo oyo ebele baza koloba ke baza bakandida ebele baza koloba ke régime oyo efonctionne na mboka oyo pendant plus de 17 ans basali eloko moko te badétruire mboka banéglige population biso tokopesa bango lisusu chance moko te baza lisusu na chance moko te etozala baye oyo basala choix ya babon candidat lokola nga nazoloba na bino moto akoya kokosa biso azali te lelo oyo toza koengage mboka oyo na badomaine oyo tozomaîtrise te biso toza baye oyo tozokomaîtrise badomaine oyo ekopermettre mboka na biso etombwama ekende liboso ekopermettre ntango na biso ekoma miroir ya capitale ya Kinshasa ekopermettre Kimbanzeke eza riche na population Kimbanzeke eza monene ekopermettre Kimbanzeke ekoma miroir ya ntango
yango wana ngana bino tokotravaille malamu na cadre ya organisation oyo base oyo ya biyela ekosala yango wana nde tokotravaille elongo na bino koyeba bapreoccupation na bino mpo tobongisa biso moko esika oyo ya biso moko tovandi biso oyo biso tozakoyeba tokolela yo Martin Fayulu Madidi ye wana kandida numéro 4 oyo bokovote oyo biso le 30 décembre tokende kovote donc tozokenda urne toza na bakandida mibale nazosenga na biso candidat président de la république Martin Fayulu Madidi ye wana candidat président de la république honorable Chefi Malingu Matondo numéro 297 la voie du changement ya Sangu candidat député national numéro 297 Chefi Malingu Matondo la voie du changement ya Sangu biso la bino nde tokochange Sangu na biso bata kodirige mboka oyo balobi ke campagne électorale ezosila lelo yango wana nga naye koloba na bino toza na bacompétence na domaine ya baénergie toza na bacompétence na domaine agriculture toza na bacompétence na domaine environnement mpo na santé na bino donc oyo nyonso bokozala nango motuna bozanga te kopose baquestion mpo na temps na kopermettre tozwa ata 3 questions comme ça torépondre na yango à partir ya wana nde bino bokodécouvrir ngai réellement soki nazali oyo ya bino aza valable oyo ya koporte bavoi na bino na ensemble yango wana napesi bino merci na attention na bino nzambe abatela bino abatela biso aprotege biso ya malamu na nyonso toza kosala mpona baekelamu na ye vraiment merci beaucoup. Premièrement, on a remercié des Ronabiso honorables pour le courage, disons pour le courage d'audacité ou la sanitibiso à l'occasion des points d'interrogation. Mais il s'agit de question parce que souvent, Makamboya lobby, les gens Makamboya l'Obama, après un réseau l'Obama, de l'Obama Sigezati. Parce que autres allants n'ont pas boy. Mais, bazonga raté. Sikoyo neti ndeko na biso makambo utolo ba tangili biso ba poto tout ça toyoki en malgré toi na posa na ngoti ndeko honorable makambo lobi est-ce que vous êtes sincère na makambo lobi to za pona sentiment parce que na minute biso to za ko ba kobo yo za rena le oye dès que je fromage o za na kati na biso na biko kokima na yo on a parlement tout au péché même ba voir mo yo ko senga pa na biso parce que le problème est ça que senga ba voir celui to péché yo ça dit to péché nde musala na wo to péché yo pour za salarié salaire oyo on a parlement parce que na parlement on a musala bénévole te o za salarié salaire wana o lio yo na bana na mwasi na yo mais du moins biso peuple pour ça na biso zani na bika ndongo zabo ndongo yebo makolo na zo mona nyati maite pour traverser parce que vous avez un ngambo mais onyati maite oyeti awa na moi makolo na yo eza vraiment soin onyati maite bon na koko tanga tebe eza ndeko mobe asala biso passerelle et permettre biso esa liaison biso batangambo na batangambo wana on a ligne premièrement na yeba idée wana to bonne volonté wana eza bien to eza mabe bon so eza malamu poni te bino pe osala ngo bien avant. On a première question. Bon, deuxième question ezali bon ndeko na biso c'est bien ouais aussi na ba voix mais yebisanga yo tengeli biso ba poto tout ça bon vision na yo avant sa vision osala kinini parce que ndezi ngabo na bio na monyo walelo na mwana wapi yote malgo tengeli biso beta ba bale biso beto beti bale mais na mona yo petit bon vision na eza nini soko suis
dire que oyebinalité pour la vie oyebandaka bato nyonso tute tant sous oze elenge obotama nsima par rapport à age ya ngai me ngai soki nabandi présentation naloba no soki naza nani nazali Shoki Maïndu nabotami na Kimbanseke mamo ya boti ngai na kombo ya Lwaka Poli Nzongo na Kwata koko nanga bande kolamba kwanga na wenza pokwa na wenze oyo eza kote eglise awa na Kwata ndoko nanga Constanza ba premier conducteur ya ntango ya kala tozalaka na transport TK ezalaki ba Mercedes ba bus ebandaki ya TK ebandaki kosala transport aye kokotana ba transport ebele eyaki donc eza babiloko oyo mosusu oyebaki te donc ntango nalobi te nalekaki awa nalekaki nayebi bisika oyo très bien donc moto oyo akokota ngai awa azali te ntango ngai nalobi ke nalongwa mboka oyo depuis longtemps esali plus de 27 ans eza très nécessaire esika oyo ngai nazo kotia makolo naloba boyeba quand même nauti wapi navandi wapi esiko nazo kozonga wapi nalobaka poto te na ntina ya kose vante bomoni nga boye olobi Shoki le kaliaki mai nakomaki awa le 6 décembre natamboli na potopoto nazalaki nga nyonso potopoto na mbula ebetaka le 6 décembre ezalaki un jeudi natamboli nasali porte à porte donc mpona koloba ke oyo atelemi devant yo devant peuple oyo abandi awa aza un instrument de Dieu oyo aza un instrument oyo nzambe apermettre nakutana na bino na moment oyo ngai nazoloba na yo ndeko oyo asali passerelle awa eza mabe te mpo koencourage baction ndenge wana eza bien mais ngai nakreaki dynamique bana ntango oyebi bokono eza na mboka oyo ngai na mondiale eyebi yango banque mondiale ekoma courrier na cadre ya dynamique bana ntango na sens que balobi baencourage baactivité oyo bino boza kosala na wenza ngandu tokire banzela na wenza ngandu tosali projet ya innovation totie bagrille filtrante mpona kofiltre badéchet maye lekaka badéchet tikalaka to tout bapassage pieton oyo ezopermettre baleka basote bakaniveau te to badéchet ezala stoke na kati te nous avons fait ça tolobeli yango na monde entier bokende na bareseaux sociaux bokende na bayoutube na ntango okomona babiloko nini Shoki Maïndu asalaka okoya na jeunesse phénomène kuluna nalobela yango na sensibiliser jeunesse napesi bango bacode moral ya respect ya moral dele awa basalaka lokola bazomilakisa baza bata makasi nalobi na bango te oyo basala yango deja mpona bien-être ya moto mpona santé ya moto naza sportif naza maître de judo j'enseigne le judo ntango nayaka na enseignaka bato donc eza na makambo ebele quand je parle na badomaine ya baactivité que je maîtrise je suis un électrotechnicien natangi yango na poto je suis diplomate faculté ya sciences et techniques na Limoges na France je suis spécialiste en énergie renouvelable éolien photovoltaïque bon na koloba mingi souvent quand on parle de ça bato bazokanisa que toza bato oyo toza kose vanter non toza na ntina vanter te boyebi que matériel tokusa yango awa mpe kotikala awa naza na ntina te libundanga ya monene epai onga nazwi engagement nazotika baactivité na ngai na poto naye mpo na population oyo nde mobali awa donc ntango nazoloba makambo ya base nazoloba ke structuration mpe ezala nazoloba ke na base ndenge eza bongo organisation ekozala parce que nayebi ke tu en fais partie nayebi ke bokokutana bokosolola bokobimisa mpe baresponsable babase oyo obanda koya na badoléance na ntina ete tosolola toloba sikoyo na ngambo oyo tokosala nini eske population edingi na mai eske bandako ekufi eske bato baza kokufa eske sante eza maladi ndenge nauti koloba na bino jamais tokobosana yango je ne suis pas celui qui vient comme un renard accueilli je ne suis pas un renard naza mwana ya Kimbanseke oyo atambola awa naza mwana ya Kimbanseke oyo atali na armée d'Italie epd Kimbanseke l'école primaire naza mwana oyo ya Kimbanseke oyo armée d'Italie école primaire azwaki baresultat nanga lobi no mwana ofo tokinde na Rwakadinga tanga nasali baécole secondaire nanga na Rwakadinga na Barumbu na ndoko longwa a nazwi ligne 6 ya Sotrad tamsu ezate na beti makoloti
à Télémi Awa, ce n'est pas quelqu'un Oyakoya, Natina Baboua Kende. Dans le bac au clair, même dans votre attente, si vous trouvez que vous n'avez pas éclaté, vous voyez que Soda Babantou, vous voyez que tant pour Sanganaka Boye, la culture n'a dit ce lobby, à ta maille à Mouké, à Koumela, et Talaka. Donc, c'est Koumela, à ta maille. Alors, ma bonne c'est une organisation qui est dans la vie, et dans le malade. Des exemples là. Tina été bisoto za la bolobeli na bino entre tana za la pe oyo abana ko travailler na bino pour biso moto polisa et siko de outi. Il y a déjà très important. Alors, et l'autre nazo koloba, eza que engagement au gars la vie à bozonga batebele bato poser ma question là. Mais ça na tina te ya ko se nourrir ou ya ko s'enrichir. Mais ça na tina que yo va se retrouver bamona que biso tout aux abekela mu ya Nzambe moto moko te a ko négliger ekela mu Nzambe. Wa des important pour biso tout Nzambe ntakela biso na mokili oyo mais biso nyonso tout te toza bana Nzambe. Pour vivre lobi oyo aza Nzambe atambolaka na molimo mosantu. Mais bazebele te batambolaka na molimo mosantu. Ya wana bayini oyo baza kokonza biso na lolenge bango balingi po bakoma biso bakoyisa biso le biso étant bana Nzambe tozokoloba yango clair moto akokoyisa biso aza te parce que oyo azovivre kati na biso aza le tout puissant eza yo wana nozambe bakolonga na bango biso te po toza na pouvoir oyo yesu apesi biso po ebele bazoleka bazoloba oyo bango balingi baloba me biso toza na eloko moko bible elobi na biso même paki na nkombo abraham tokobika me loba na biso kaka na nkombo ya yesu or abe oyo nga naza kosenga oyo eza baparole moko ezouta na nzambe eza baparole prophétique. Nous ne sommes pas là pour s'enrichir personnellement mais toza na souci ya peuple oyo toza na souci ya jamu toza na souci ya bana nzambe oyo mpe bata kosouffrir nazalaka na Israël ntango nakendaka Israël ezalaka na retraite ya prière nakendaka ya 7 jours na Israël topartaja chambre na ndeko moko aza mpe kaka ya Kinshasa awa ndeko yango aloba nanga lobi ndeko lokolo okoti makambo oyo yeba ngo ke nzambe aotika yo te mais yeba ngo ke ntango bayini wana bazwaka badécision mpo na mboka bato basufraka na badécision moko bazwaka eza mpe kaka bana nzambe yango ezosenga na biso bana nzambe tozala wana biso toza na bapuissance ya ténèbre te mais toza na puissance ya nzambe yango tokokota nango na parlement mais mpo tokota yango na parlement nga nani eloko moko mpona sukisa na bebisa bino bana nzambe eza boye nzambe akitaka te po abenir bato ya bien batindaka bato bénédiction na bino yango mpe ozala malamu mpo na ngai bénédiction oyo nga nazondokoza mpe bolamu mpo na bino c'est-à-dire naza na posa ya bavoi na bino na candidature ya députation nationale naza shoki maindu molobeli na bino na bandi monde politique oyo lelo te nazalaki na baengagement ebele nazwaka na cadre ya opposition totelemelaki mboka oyo na makambo bazosala depuis la France. Depuis 2015, nous avons engagé et nous avons qui secrétaire général à Rassemblement France. Donc, pour vous dire, nous avons dit que l'autre comme à l'élection. Et bon. Il y a vous avez bénédiction pour la maille, vous avez pas moli pour la maille, il y a déjà très important, voir la bino. Soki bomemi yango pa bayini bomemi yango pa ba hypocrite au but de lobby wana nde continuer toujours okoya yango wana bana nzambe foto kota kuna to bana kolobela bango to bana kolobela bango ba vérité to contrôler bango na lolenge ni baza ko tambola entre ta biso moko pe to travailler
de manière à ce que tu crées un emploi, tout ça va un centre de formation pour la jeunesse, pour l'avenir, il y a pas de la biso, lobby à malam. Et là, on a le Balabino, Yangwana, donc Naza candidat député national, numéro 297, Soki Maïd Matondo. Et la présidence de la République. Tovandaki na poto tobali combat au début tozo kolinga ete mboka na biso ekota na démocratie pour démocratie ekota na mboka na biso candidat comme l'opposition oyo abimaki na Genève na vote ezalaki Martin Fayulu Madidi ye wana nga nazoloba na bino candidat président de la Martin Fayulu Madidi azali mpe moko oyo tovandi na ye boye na poto na bareunion kambo ya mboka donc ayebi ngai malamu nga mwana na bino nalobi na bino ke boza baye oyo boza néglige te parce que nzambe ye mutapesaka étoile ya moto nzambe ye mutatombolaka moto nga mwana na bino nzambe mutazomema biso na bacondition oyo donc tozala na kobanga te moto moko te akoya kointimide biso toza ya nzambe e oyo atambolaka na nzambe atambolaka de gloire en gloire. Candidat Nabino, député national, Choki Maïndou, numéro 297. Donc les 30, bon qui est dans la urne, bon vous savez, Bandeko Oyo, tout coûte dans la vote que candidat Oyo, biso to moni, biso nyo soto voté, candidat député national, Choki Maïndou, numéro 297. Et la candidat président de la République, tout ça dans Martin Fayulu, candidat numéro. Avec une expérience monnaie, mais pas ça à l'Assemblée, ça fait plus de 18 ans, à ça à l'Assemblée nationale, dans le palais du peuple. Voilà, il y a une présenté comme palais du peuple. Merci beaucoup. Oui, j'ai conseil d'État, il n'a pas la candidature de solution nantaise. On va voir le papa député, honorable député. Je vais vous dire que ndenge totinda opona olobela biso réseau national donc ana bakobosana biso te po toyebi ke mingi ezalaka kaka boye ntango akozwa bavwango akomi kuna apesi gouvernement na baba aboye akipe biso te mais tosenga mpa na oyo ndeko na biso ya kake kobosana biso merci ndeko na conseil nayoki yango partout nazokende mais yango ezosymbolize que inquiétude ya population parce que bakosi biso mingi mpa banguna mais oyo azolobela bino aza monguna te nzambe azolokoka loba nazoloba na bino tokosala bisika oyo mosusu bali bakosala bisika bauta menga nakosala yango te donc nazozwa bainitiative ya kotravaille bandeko bazali ya bayebi tokreaki association dynamique bana ntango ndenge bazali ya bayebi namonaki ke même na niveau santé na biso bokono eza mingi mpona nini baabandona biso aye na usu makasi po towana baprojet ebele badéchet badéchet ezokende esika moko baza kolamba yango baza koferisa baénergie ya bagaz mpona biso nyonso epuis kocrée bamploi baprojet ezali ebele na esika na uti nzambe apambola biso merci. Merci beaucoup. Je crois que aujourd'hui, discours est honorable par rapport à temps, il faut attendre. Je crois que dans ce pays, je crois que tout peut savoir de là-bas qui est déplacé, qui est là qui court. Les nouvelles des adversaires. Tout peut faire un peu de collaboration. Tout peut faire des côtés de ma campagne. Papier wana tatu opesa yo opesi ndeko na yo opesi mwasi na yo opesi même na ope conclure na yo otabusha même les maisons tindika kuna même les secondaires tindika ndeko wana merci
Oyebi processus oyo ya campagne électorale bande bandaki esengeli na biso totambola bisika na bisika mais ezambala liboso te toye na kikole na ntina ya kosala campagne na ntina ya kolakisa bino lolenge nini biso tokotambola mais comme kikole ezali secteur moko oyo bakoki konéglige yango te esengeli na biso totambola partout mpo boyeba réellement eloko nini ngai nazali na yango mpona kosolola na bino parce que na mboka oyo ezalaki conduit na baennemi baennemi wana bamonaki biso lokola banyama mais biso toza banyama te toza bana ya mboka oyo bakela biso mpa nzambe na image na ye esengeli na biso totelema mpe toloba baverité ya ndenge nini mboka oyo eza kotambola na ndenge nini biso tosangisi mayele na biso na ntina ya kotravaye mpo mboka oyo mpo ntango emata liboso ezala rekule te ndenge barekula biso yango wana nga mwana na bino ngai yaya na bino nga leki na bino nazwaki engagement oyo ya kopose candidature na ngai na députation nationale na mboka oyo ya ngai moko Congo RDC oyo abebisa mais biso bana ya histoire eza na baye oyo bayebi ngai te eza mpe na ntina ete bayeba d'où je viens bayeba eloko nini oyo nga naza ya koloba mpo na bino mpo na ngai mpo esika oyo biso towuta tobosana yango te ezosenga biso na bino totravaye malamu na ntina ete ntango na biso sele na biso masini na ndimi bateke baluku bamona ke biso bana ya ntango mutu akodirige biso azali te eza na biso nyonso tokotravaye elongo na ntina ete mboka na biso ekende liboso totamboli ntina droite toke epai oyo nga nayebaka teke na komona bakondition ya vie ya bapesher ya bana kaka ya ntango oyo baza kovanda na katikati ya ebale tokendeki kotala bango epesaki nga mawa na mai ya misu nayebaki te ke ndenge tozalaka ata mosika na bamboka ya mipaya bamboka mindele esika towuti kozwa mpe mayele ndenge nini mayele oyo tozwi tolobi
lobi ke toya kotransmettre savoir na biso na mayele obino boza nango na ya biso tosangisa yango mpo totombola esika touta mais esalaki nga mpasi ya komona ke ntango nazwi bwato awa tokatisi mai tokei ti komona bakartier mosusu oyo ebele banégligea bango baabandona bango kasi nga nalobaki na bango boza oyo nzambe akela ndenge boza bongo bose sentir te abandone nga namoni nayoki mpe bino ndenge mpe naza koyoka oyo bino boza koloba na bacondition de vie na bino oyo mboka oyo bayini nango barespektaki te lelo oyo biso toza na pouvoir moko ya korépondre na baurne ndenge baposaki date batiango le 30 biso torespecte eza problème te parce que eloko bango bazoluka ntango susu soki biso totelemeli yango mobulu ebimi mpo balobaka élection kozala te mais biso torespecte le 30 tokende kovote biso nyonso tokorépondre bango na baurne tokolakisa bango ke droit électoral scrutin wana eza ya biso eza na pouvoir ya kopona mokonzi nini yangi atambwisa mboka oyo na Genève esengelaki bamikonzi ya biso bakutana basala vote na vote wana basalaki ebimisaki nani ebimisaki candidat président de la république oyo esengeli biso nyonso tolanda ezali Martin Fayulu Madidi candidat numéro 4 candidat président de la République oyo biso tokomema ye tina tro ya mboka oyo lobi démocratie elakisi biso na vote oyo basalaki na Genève elakisi biso ke c'est Martin Fayulu yango wana nga nalobi toza na mosusu te toza na Martin Fayulu candidat président de la République candidat numéro 4 eloko lisusu nalingi na bakita boyeba ke un président de la République azali oyo tozopona comme numéro 1 le garant de la République ezali ye kasi mpo toyeba ke mboka po etambola malamu ezosenga na biso tozala na badepute valable ezosenga na biso tozala na badepute oyo bayekoli ezosenga na biso tozala na badepute oyo batravayaka baza na bacompétence ya réalisation ya makambo ebele oyo ekosenga mboka na biso oyo ekosenga jambu na biso ezwa développement oyo ekokamwisa bayini oyo babomi mboka yango wana ngai ya bino nazali moko ya bino eza mbala liboso te na ya awa ezali na bato oyo bayebi ngai bayebi bacompétence na ngai bayebi engagement oyo ngai nazwi bayebi oyo ngai naza koregorge na ntina ete na transmettre yango napesa yango bino mpo na mboka na biso ntango na biso emata ekende liboso yango wana nga naye epai na bino koloba na bino ke kandida na bino na députation nationale ezali kandida Shoki Mayindu Matombo kandida de rôle ya député ezali nini rôle ya député ezali kopropose baloi kasi nga naza leloko moko akoyebisa bino lelo oyo ndenge barole ya député ezali ça ne doit pas se limiter là nga nazoloba na bino bamboka oyo biso toza koinvier lokola bamboka poto bamboka wana batonga yango bato bango moko bazwa engagement batonga bamboka na bango ezalaki kaka na maloba te eloko moko biso toyebi oyo azalaki capable ti lelo aza capable ya koloba liloba mpe liloba wana ete transforme eza kaka nzambe eza moto mosusu te nzambe akelaki mokili oyo na liloba kasi biso oyo toza bekelamu na ye esengeli na biso na mayele oyo nzambe apesa biso na makasi oyo nzambe azopesa biso na maboko oyo apesa biso ezala toza balobeli ezala toza molobeli na bino mais faut totravailler elongo po totelemisa mboka oyo po totravailler elongo po totelemisa ntango yango wana ngao nazoloba na bino naza na bacompétence oyo esengeli na niveau ya
agriculture oyo eza domaine moko fo moto nyonso ayeba yango domaine wana banégligaka yango te po ntango nga na yo tozotambola toza kolia bilei oyo toza kolia oyo baza kosala yango eza baagricultrice na baagriculteur bango baza kosala yango domaine ya pêche eza domaine oyo tokoki konéglige yango te donc eza basecteur d'activité oyo biso fo totravaille nango makasi eza aussi na domaine ya environnement domaine oyo nga na kolobela mingi eza aussi domaine environnement parce que lelo bokono eza mingi capitale ya Kinshasa eza capitale oyo bazwi banéglige yango ekoma capitale ya poubelle ekoma capitale ya salité ya solo ezomema bokono pai na biso na bino yango wana eza badomaine ya baaktivité oyo ngai moko na kolobela bino eza baprojet oyo biso tokosala na ntina ete tocrée bacentre de traitement de tri bacentre de traitement de tri ya badeshe wana ekopermettre biso tocrée bemploi ekopermettre basanité oyo toza komona tozwa yango nyonso tomema yango na bacentre wana batravaille yango bafermente yango na ntina ete ekota aussi baénergie moko boye oyo ekozala bénéfique mpo na biso badomaine oyo nga nazolobela bino eza badomaine oyo nga moko na maîtrise yango parce que na travailla na badomaine wana mboka mipaya na mboka mondele na France na travailla na badomaine wana eza na domaine aussi éducation à jeunesse fo boyeba yango que lelo oyo main d'œuvre eza très important lelo mpo tokóma na main d'œuvre ya malamu ezosenga bana na biso bazwa baformation ya malamu basala baapprentissage vraiment nzambe apambola biso napesi bino merci napesi bino tokoka oyo etoka ezopesa tozala na badepute na parlement depute oyo aza molobesa bino Joaquim Aïe, candidat député national, numéro 297. Shakira,